alinginga kaka nesi babia na solo no te no sana patrono na benga serana to na ba portable to na ba téléphone ba télécell na ndako na kenda tinda kuna télécell na kyo benga Kofi patron babia olinganga amona réponse au pire ngati babia lala lamuka acha Kofi babia chante Kofi akata afinga na Kofi balobana kate kaka ngai oyo kaka nga oyo est-ce que wana kuna yake journaliste non oyo atake sina na journaliste papa lingi na ete patron kokoloba loba te oyima yima kaka mama tenda sababu nini na papa ba nini olongo pese no finga kae olalo na muki o ba de chance Kofi te lingi na ete tozo loba po eza histoire ba changer ango te mani pardon kopesa bango sujet te na opesa sujet po se Kofi akomiti na niveau loba c'est que commis de trop na opesa sujet watika mpe babi yango akufa mpe pema na kimia te babi yake son âme repose en paix yo mpe na nani oyo na Arafat po Arafat na oki otanga jamais komba moweisaki na bosana na Arafat botika mpe babi yango na kimia mpe mani ke babi na bango enya reconnaissant te atikala oprésente jamais Kofi ke amwasi na ye bref ane ke ere ozi courage alobake na mona Kofi libanda porte a Caribe omonanga na Kofi na voiture oui oye epa na nga na osanka obenganga na uti na nga kolia na restaurant na Kofi totamboli journée momba tokomi liboso portail nanga na kati ya voiture manike azobime pa nanga amona Kofi madame lady manike bango agangi pa président oyebi nga na Kofi na kati ya voiture Kofi atininga o nani nayebi se me mwasa bada Kofi abisanga akoma koko boy vidu ruma koma koko boy kofunga mutuka Kofi abanga imagine ke omema mnonga nzamba ali kolo mango na wano ya ba 4 ans passé nzambe likolo se na okosa ye moma nikasaki émission alobi mponga mambo ezaka ebele na linga oloba te me ye moko alobi ke Kofi na Karine wana bana masolo mponga deja nakuta Kofi libanda Karine okosi pete na nzimi mpona wangana te Jasime okuta Kofi libanda nanga Kofi akoka osesama nike te Kofi ana bomoi manike na bomoi nzambe te moma mnoba se na okosa nga na obondela Kofi na voiture nabi te kitisa ta vitre voiture oyoki ata omoni Kofi azolenga boye contourner voiture pour aller na portière côté Kofi. Kofi t'en na voiture Kofi a Nathalie papa basazolenga na maîtriser dans lui zela patron quitte sa vitre or ça le côté souvent yoka et kapa oh t'es vraiment c'est qui oh kaka l'hôtel d'elle c'est là j'ai cru beau nende kaka wabi na ngana zo ganga nini donc nati ko ganga Kofi aboya kosolola na yo manike amona okoko kaka ngai ozofinga lelo ngam nazobondela Kofi na voiture libanda na bato batonda yo yebi basite te bamonisa en plus aya na voiture ne wana touta kolia nazobondele patron solola na ye manike boye na fenêtre ya voiture ya Kofi atali nga boye Kofi asali mpe aboye azobanga venite solola na ye bosolola na ye lomola te solola na koko kende solo na koko kende Karine nga mutu nazotanga manike libanda manike abeli liboma président azo nga na esi Kofi patron malembe non kitisa vite yoka ekaka écoutez yo eloko te po osala mpe eloko te nabondela Kofi manika ebi aoganga libanda ezo biso ata ba 5 minutes madame ebi 5 minutes ezebele ezo biso ata ba 5 minutes na yo naobondela Kofi andimi akitisi vitre manike patron président mama bana babia président ozali na isusu obosani nga na 5/16 abimisa vine mobimba Kofi azolenga boye sika olingi nini kasi olingi nini te lokolobekakasolobi loko aomisaka te na kosenga o président bana nzala Kofi atali nga fini Kofi liso Kofi me mbongo te o te patron ata mwa 5 tala abandi osenga abandi ene pe na 50
akitati na $5 akiti o papa ta mo 20 baleba na nuna ndako bana bade ya kasi sa chama na bade lesi ko ngale ene sina finaliso akititi na 5 ko fa bi ah no bon te ko no siko ko fa zo lobo to mo papa ba to zani kimia ngana kati sina limani ke ngana o peso $20 patron otinde lo mbongo epa na ngana o pesa yo aza na mbongo te awa esili manike kandela bato kunisa wana na débat bato naki o patron na ngai quartier la ba série to ke na babia ba série nani azo miziki na matonge abanda koloba wana kofia to koka esuku kosola te na moni modèle kofia ki mala laisse singa bi patron kende na obingo na kiti na voiture manike le catholique na manike to koti na lupango kofia démarrer voiture aki na stressa ye moko bisinga vraiment yango na lingana ngo ke pa bato te na ngo ke pa bato te pour faire na éviter quoi même c'est ngage imagine toi t'es kotambola patron t'es kosomela nga sandal na robe wana na bandi na yeko yebise ke il faut na banda émission na ninyo na baraka avant que tu na RTG émission na ngali bosso yebise nga émission liboso faut na kitoko quoi akenda somela na hôtel du fleuve robe ya $400 na sandal la chair ya talon mais bien po nyonso tolobaka te loko bolingi toyiyakaka na nyonso neti na nga mpe bokutani na bando yela bino totala na stressa na bekisi na papa bato journée tokota mpe na maniki na lupango na pesi epe $20 osimbi nzeloki siko banda kala wana yo maniki lisolo wana obimisa yango te yo ozalaki obimisa lelo mpo neti osopa neti nani maniki eza na yebiso moni kofi wana abareve ta mosusu tano yo na age nyonso eno osutukela mesi ya kofi babi sikoyo nga na age nanga soki deya na banda osola na kofi oyo ta mosusu ba 7 ans soki na fi ya kalite fi ya wa mpo oyebi bafi kofi asolisaka ti kofi azwako na vola mpe bodiskitaka yo yebi baproblème nga na kofi tozwa yo soki nanga problème ya youtube oyo bama nzanza oyo nini na youtube oyo tuna bango bayebi nga biongo ne babakari moto esalaka te kokanisa te esalaka te na maloba naza problématique ya niveau asuka manike bato nga asala baproblème na vie ya bato oyo obengaka baprésident bawera wana bayebi soki natomboki nde nakataka barebe donc oyelaka nga baja motu soki makolo likolo motu na se te donc botika koamerde kofi botika papa bato asi akoli ana mwasi nde na bana asalaka mosala miziki ape na posa vanda kimia atuma wana youtube ekokoma opo kofi asolisi karine yo yebi mambo tozwanga kuna kofi ya grave toyokana le mambo ya internet oyo ya émission po karine abenga ye kofi kokoli ya nzombo ale nde yo siko olingo okomisa wana tiengo omwena nde kofi yango ayokisi bino soni te bolingi boyoka soni ya koleka wana bolingi nayokisa bino soni ya koleka oyo mpo se bolingi nga na oyokisa bino bobetaka gazon so bolingi so nya koleko bino bosala émission bobeteli nga gazon boye yo njonga na semeki no manike bosala émission boye pa karine lakisa biso na okisa bino sonya koleka kaka na nzota kofi epa mutu mosusu te ka epa kofi na okisa bino sonya koleka oyo bona bosa humiliation bolingi na humilie bino mpo na obenge na obengaka alo patron zaki bozwi video ya kitoko ya humiliation nsebi ya patron loba boye bolingi yango so bolingi nalobisa kofi na pesi ye maloba kaka na video patron loba boye boye mpe abandeli yango yo boloba kisa edingwe bokosanike kisa edingwe kati saa te ana na poto kisa mwe ladinga ti yango eya kisi te maman eza la chose de Dieu dans ta vie ça fait la différence malgré babuzoba nanga badélire nanga banimporte quoi nanga nasalaka ata nake nayebaka nzambe aza na tiaka pointu na telemi na tala nsima azonga motu yesu aza nazwaka ata ya ofukama donc nanga motu nanga na nzambe na bino bato bwana qui part vite yo qui part vite ana akotelaka kofi a changer maloba qui part vite ana yo komisaka nga qui part vite omwende qui part vite aoki soni yo na posa na doze bino isusu pose bomeke monika na robo lo mkonini samedi yo lingi mona na kofi ka lo samedi kana robo na lobise makambo na pese maloba nyesi pe kofi na lobi ye mo pe abandeli komone mo me kofi na lobi ke nga kofi abandeli pe ke nga kofi
na lingi lisusu te yo nzoka kama nke botanga ka kombo na nga ye pa bandeli na li bolingango otikaka bato biso a malili ezobanda na malili biso bato apoto tokrakaka topetaka bakable do tika na malili ebandi te na topete te po soki eye na oseka te na oseka te na obenga epuis ere na obenga zala sire esalama wana nayebi si omoi na esalami te non nasali yango te non nabengi te me nayebi si yo zala sire alors koluka te tobeta bagazo mpo nga mpe namemaka tembe ti tembe efukami etie boye esengi abando nga afukamelaka nzambe ka yesu na tie boye yesu kumbama netolama me nga siko batembe wana bakite eti nde efukamaka devanga mpo nga nakoki ofukamela tembe azwi yo mpe nga nafukamele osukisanga ozwi yo kosala nini kopne yaka nini yo se protéger pa nani biso to se protéger na makila yesu kuna balekaka te okota to ozwanga to omonaka te avumanga ifo ganye yesu baganyaki te donaka molongi ya libela ntina okufa loba soki natiki osambela nakomi antichrist nde nakomopula mo osi longtemps naza enfant na jésus christ de nazareth oleka alors manike ndo soki siki panzita wana soniko suka wana koluka tozala humilie ya koleka ozanga kotanga na komba kofi na vi nao aza ex patron ya papa bana nao boza na terme moko bien botikala bongo koluka te nayebisi siko apekisa bino botanga akomone mposo nayebisi osala mwaza assure koluka te tokoma wana do botika papa bato ana concert na monene à 42 000 places il faut signer ba contrat il faut ba sponsor baya il faut promo ya makasi ana mamne bele ana bana ana famille na ye oyo olandela nini na papa bato onga kofi akokolobisa karinte kofi alobisanga te na bomela ye mutu bato kutu bafinga na mama ne mama ami kofi asolisa bango ye moko oyoki apesi exemple nini leki na apesi exemple nini na voice alobi kutu na chouchou na kutu danse ezo baya baloba kofi asala biso boye baloba mamba lokuta kofi alimbisa bango wana bazonga bakartier latin combien de ministère balongwe quartier latin bazongi oyo bafinga kofi biso so toyebi combien de personnes ope kofi asali mabe oyo balimbisi ye mpo ye kofi alimbisa bato te mpo kofi akomi yesu kofi aza mutu normal asala bato mabe bato balimbisaki nzambe mpe alimbisaki tous les jours olimbisa bato te pourquoi mais balinanga okokala kofi wana junior kabananga okosha meilleur bitere mboka bozela boyoka fami ya kofi nga te boyoka fami ya kofi balingi te botika balingi te bokota na relation ya nga na mwana bango botika nga na kofi ok fami ya kofi balingi te bokota na relation ya nga mwana bango botika biso tosala mosala nasalela patron promotion patron alexandre koyemba nayemba nazwa mpe courne moko alobaki neti didi le cœur azwa mais qu'est-ce qu'il y a junior kabanango kosha pasi asigné abimbongo ebima nzembo wana toyembela ngo ye kabanango kosha meilleur bitere ya mboka nzambe soki oza te tozopula erevisie koza te bablandino mari bapolingo to kitoko mpe bana mambo mpe babi bango mpe baotikala nsima te mama tisekedi ma Denis Tshisekedi ma Denis kuta sepeli kunde na soli na kofi so ekutu première dame a sepeli bon yo za na Congo yo n'importe quoi mino bolo kwa ba poubelle ba ko toka bino e ba yo ko komba poubelle poka na kini ba komba poubelle te so za kini na poto ba longola poubelle ba ko longola na njuko na mani kena ndinga poubelle ba kena bino uza ba poubelle na fingi bino te na oloba na opi exemple na okofinga bino te mpo na respect bwa bato nzambe akela nakoki te na droit wana te na droit te na lobi kaka se komona moto ayambo na mboka première dame asepeli na ye madame get lazy mpe ye kabelo list asepeli ologa kabelo mpazana kuna na ngola asepeli Lily complice ma complice, ma tante, ma tata.
Lili complice na bela a CPL. Pense nous mon président bazo CPL a CPL ba mec le guichet. Ba Marlène Kastanga leader a bengi ngabi petit na o assuré. O assuré petit na assuré attends le nom on se la tene que petit na za en défendre. En rien cas je n'en parle même pas. Noëlla m'a dit ngakutu to solo la kakutu. C'est to solo la ganga kaka. Mais pour la première fois ganga ta bengi ngabi Karine so ça me semble bien boy. Non ganga ta. Non ganga ti. E mo muso Noëlla benga na yamba kete po so benga ganga kaka tumbu kaka. Mais elle a moninga ka photo pa mana kofi e bi singa voilà, t'as compris. Cause est une prom na batute. Oh, tele bino ba dia buru na bino pe ba musicien o ba linga confité. Nde bo ke na sima na bango kaka loba boy po bo déstabiliser kofi moi bo aussi. Meilleure page polémique la mama ça peut ser un conseil. E bi singa bila baron ko be ba na isu na confité, ko be ba na isu na motuti, na ko be ba na lisusu na batute. Na kokota isu makambo batu te page la mama si alobaki meilleure page pona kota likambo mutu fo mutu alukanga na problème so epe oluki ngo moninga po boloba Karine mokonzi arépondre batu te arépondre bino te na répondre bino te eza nde tellement ere nazwi bavoice o kofi aosola na leki ne esenga mpasi namoni ke bozwa merde papa batu botika edo na répondre bino te naye nde kaka koyebisa bino boluka te na humilie bino na miso ya mokili boluka soni makasi boluka ngo te poso na yebisi kofi aoyoka alors non nalobi te na mpe na poso oloba te mpo genre oa grande sœur nanga manike oa mpe mama nanga po bino bozonga na bino baya mikie loka boko mozonga baya mikie nga na okola na place na bino bokai deya na mibakisi ba age nakomi na 31 nazalaka numero 1 na bino bino bokitaka po bato bayebi age nanga mama nanga asala ye direct boyebi ke mama nanga asambelaka mama nanga ndote ya bokaka loba ye age nanga bato bayebi age nini okokisa mais pour nakanda mpona olakisa no bokitaka na ba 26 ans ozokita na ba 28 ans ba 29 ans bokanzaka so oza mwa moke nde okufa te akafata kufa na age nini na 33 ans atiki bamama ne bayana soki na ba 50 ans yo besi kokita ndeni nga nalingaki mokolo mpo yango nazaka numero 1 na bino Karine mokonzi 31 na sikoyo totala bino babebe babebe ya 25 ans na babebe ya 28 ans ya na bino yo yaya oleka bino kaka na lupe na yo manike wakaka mwa mokie natiaka 40 ans na na 40 ans age mona yo manike mpo yo manike 40 ans wana bando bandango nayeba osue 7 ans yango wakaka na 40 ans wana ok na na 40 ans kaki mokonzi 40 ans age mona manike wa camarade nanga camarade nalobi boye kasi tika via kofi kipe na via bana na yo kipe via bana na yo okomotanga mpe kombo kofianga onzie lipa manike kanisati ere yo ozokrake babia ava babia bandotia oyo bazeni ondomona kofindeni nzambe lelo sikoyo nzambe mpo kaka bapesa bino occasion soki apimi yo émission nga moko kutu naza nani na ye apesanga émission te yo yebi combien de problème nazwa na kofi mpo kaka nayamba ye ntina bartg wana aoboyoya mais aboyaka koya émission nanga toyaka bien tosekaka toliaka tobetaka bascrable tosalaka bavideo toyambanaka makasi yo esi bayamba yo kasi kamo basali mpe video bayambani na poto yo yebi combien de fois toyambana kutu na kisasa nalemba nanga koyamba covid mpo koyamba no toyambani na video madame madame jetebi osenga miso kofi mpe ayambi akangi mpe kofi nayamba nakanga nalemba ngokanga kofi franchement nalemba eza estrate manike kwemba kofi rien de spécial eloko asiki eza te omeko mopianga ideno okolia kofimbanga mpona mpe baokande bongo na exagere bongo te te madame naye mon fiancé copine moko fi aliembanga ye mpe fasu eza kutu okoma nde fiake o baliembanga wana modokiozomona kofi o badesu aza mpenza kofi kitoko madame fiancé osika te te so nali kofimbanga fiancé osika te ebi fiancé explication eza ndeni so bakambodi yo mbwa kofi olia mwasi mombanga ye kotaka moyeba oui mwasi nanga o baliembanga yo moma te te o wana te o balia
sa photo to vidéo kakeni kaka yo badia bongo ka copine man plaza na baniveau oni biso na commande poto kende na kofi wana ata na bamboka mosusu nga nakutana na kofi na Kenya aéroport nga na ye azomata avi azonga omoi tolekana boye po tozosola te mpo nga na yebimeli koto ya libela lokwa paaki na sindi yeni epaza moko mpe ifo bolenga kofi na bien bon odoli banga kongo bakofi makambo n'importe quoi oyo lesa kofi mbanga en plein hiver pamba air oyo emera ya osili kamera lia yo kanisa likambo eza aya ofashe no alasamoka mpona lakisa o pamba mponga mpe na lembanga molinga na obumba te moi defo nanga nokoka neti ya kusu mosata nolingana yako inolinga te ngana bachinois tokendaka bongo bachinois nalia na kuzu to bomona mais ya fashion bokoma sai na kuzu bakomi nga bango mais nga na chine nde bango babimanga poto nga bango bato bazonanga ndako nde omoni nga boye lelo nanga mpe na poto naoma mpe na chine bose bango balobi tomona oyoki ye mosu akomi te tika oyo bina kuzu tomona lia tomona la Chine te kaka na YouTube voilà la Chine ndamona tomona te tika me kosala yango te conseil lisusu na kuzu tika tomona la baronne de maka ekosala yango tika babi de mokili ezikili etika tomona kaka tika me na kuzu yaya ebike amtakuble brasa abite tika me na kuzu yaya bachinois bakomona bakodi boye zumba ola lia kaka mami osala yango te j'ai confiance pour kolia yango bien moko akomi j'ai confiance que kolia yango mama bachinois bapesanga mposa ovivre